L'ingomba ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS, les alliés se kobakisa motango mabato bazali koya koingela mpo ya kosunga tata mokonzi w'ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Tina Telongo bako kakosunga mpo kotombola ekolo Congo. Tikate bisena bino tuta mokolo malobi moleki mwana mboka Adolphe Onusumba oyazalaki moko ya bankumu na kati ya Fonds commun pour le Congo FCC ayaki kokomisa nkombo ya ye obuku ya UDPS. Mululu mwango mosalemaki na cellule ya UDPS yezwami na quartier Congo uta commune ya Ngaliema. Adolphe Onusumba ayaki ye mpenza te azalaki longo na boko bana mboka bayasalaka na bango mosala elongo. Mululu mwango molekaki na ndenge ya malamu pe ya esengo talantina mokambi ya section ya UDPS ozone azalaki esika yango na boye atalisaki esengo ya ye na kopetaka lokole na lolenge loye. Boye malamu esengeli elobama mabete mokonzi ya mboka alingi mabete ye alingi malamu ezala na Congo yango nde ainstaure démocratie ekota na mboka na biso comon excellence tata munene boye liboso na ngai mwana tala ndenga naza mwana moke boye amikitisi azala pembe na nga mais c'est chose grave. Moi je connais l'excellence honorable azalaki ministre de la défense. Quand aujourd'hui il est près de moi, je suis très content, je suis très heureux. Yako adhérer na parti de PES na niveau ya cellule. Ezali vraiment esengo omoni quand même bato basepeli basepeli ne lokoy ce qui ba congolais va comprendre eloko ya sali. Alors mboka na biso ke ne liboso nzoka nde mwana mboka Adolphe Onusumba simba kilibakulina mpona kolimbola ntina nina ndimaki kotika FCC mpelelo oyo kokota na UDPS. Yuka lokole na longwaki FCC après ma élection, je crois en 2019, dans le mois de juillet, je me rappelle bien, vers le 26. Puis c'est dans un commun, dans le Kino, dans le Messani, dans la clarté, dans les cicatrices qui sont des côtés, les cicatrices qui sont des côtés. Dans le Zéla, on a joué, il y a eu la liberté, la démocratie, dans le Kao. Il y a eu la monique, l'injustice des alliés. Bato mususu koluka bango ou échanger na bango sur les problèmes réels de l'organisation moyen ya kozwa bango ezate yango na bibendana ki na ngai na longwe na RCD na iko sala ya ngai malamu na kota na UDPS pour que elongo na baninga mususu toko ka ko continuer na bitumba oyo UDPS ebanda ki nango depuis presque 40 ans, na moya lelo. Okole ya Congo, ndakisa ya mbongwana.